team ya Fally Ipupa. En tout cas, na pesi na no bino mbote bo boza kotala ngai bino moko boyebi eza noko ya bana Gilmas, Maître Jorai, Eloba, Sandy Bekate, Caviar, Joël Ndelo, Billy Rose, Ariel Biantouari. En tout cas, merci Nabino tout. Après marche à ba mama, bomona ki ba memo ba memi na ba ambassade, kalamingi te, en tout cas, naza ko sala SOS, SOS na batu, oyo ba za pembeni ya Fally. Baebi sa Fally, aweli sa, makambo eza intimidation te, façon naza ko monela. Biso na niveau ya Canada, musika toza kotala makambo eza koleka na France, yaza artiste musicien, aweli sa. Sino te sa komase a sentir mauvais, e komi solo mabeza kobima, e komi kobima deja. Donc, Fally asala mwenyo soa kende ko negosye na mwasi na ye legitime oto bengaka la megastar Nicki Minaj. Akende ko negosye avec avant qu'il ne soit trop tard. Yango naza koloba parce que après ko lase memo ba memo na bango na ambassade bana basi oyo telemake baza mayele, je vous dis que koto baza na ba capacité intellectuelle na bango eza mwa likolo. Oyo eza ba niveau ya ba Karine Mokonzi te, eza niveau ya ba Marie Laure te, bato baza ba niveau ya ba Mida te, eza niveau ya ba Nana Buduga te. Oyo eza basi oyo baza ba intellectuel, ba tanga, ba yebi ba valeur na bango, ba yebi esika nini bakoki ko beta porte, ba yebi nini bakoki kosala pona ko ruiner makambo ya kosala via mutu mabe. Baza batu eza na ba openda ba tangana ba école primaire na niveau ya poto baza wana. Boyo kambino moko ba français na bango ba français elat donc ba pakola mafuta ma français ya bien makasi. Bango wana ba décider ke bazo kende na maison ya production na yo kola kisa ba makamu nyoso za kosala. Soki ozoye ba makambo kweisa ingake kweisa grand maître code quadracoraman oyebi. Eloko kweisa ba Cisco na États-Unis, eloko ezo kweisa ba TI, eloko eskoti si penana ni DMX na nini na mabele, likambo ya basi, lelo ekomi tour na yo, sala obongama, sala obongisa, sala osolola na mwasi na yo, mbatu bazako tala yo, ezo sala kitoko te. Bana Chine kuna na niveau ya Chine penda munene ya peke wana na moni Trezor Kanza oya auti ko flashinga ba salam. En tout cas on est ensemble na Taliban Australie bino pe boza ko souligner présence bana Océanie na Bosanité bana Italie bana ya kati penda na niveau ya Texas toza na tantine moko boye Marie Baibe na pese bambote sigaza. Donc na makambu oyo ezo kende na ndenge ya mabe, vitesse nango eza vitesse obomona ki libosote, makambu ezo kende mingi na se na se, ezo kende se moyen mutu wa comprendre makambu oyo ezate. Toza na systeme ya keba, bana basi oyo baza kosakana te, message yonga na lase sanangaje ke moi. Mutu oyo azana boule, azana besoin, fallait évoluer makasi, évoluer musika. Boyebi sa fallait tika koyoka bilobela ya bawario nanu na minichu. Parce que carrière ezana maboko na ye, ezana makambo ya bawario te. Bape sa ye tan, a solola na mwasi na ye di. Fally solola na Nicki Minaj, eko sala bien. Koyoka biyoka yokate. Parce que déjà un, okanisa keza blague lelo basali marche deja monani bambila batu ya prefecture bazalaki wana bambila bazalaki wana basi ba expliquer kana bango boyoka kiango bino moko na bateli na banini na ba image ba expliquer bakana bango lelo ba décider bazokene na maison na yo ya production na zongeli lisusu ba décider kokene na maison na yo ya production est-ce que zo mona ngo bien.
olingi otika la kaka boye soit olingi kosala quelque part olakisa bango parce que bango bakoyokela isusu nikite bango baza bana basi oyo baza ko défendre les droits de la femme ezaka kaniki mengate et comme makambo ya droit de la femme et makambo ko epanzane comme munene et comme makambo ya droit de la femme en général et bamoni likambo ya mabe baza na choix ya kosala likambo bamoni parce que baza na ba preuve. Sika nani mutako yako boto la bango ba preve wana paske bazana ngo na maboko. Bana basi wana baza telema deside kokende liboso na makambu na yo. Na faso uzalai ozo manke mwasi na yo. Mwasi o apesi yo bana, apesi yo mukanda, apesi yo vi. Asta sakrifye vi na ye po na yo. Melelo eloko nazako senga na yo soko lingi kariere na yo kende kaka bien. Poto zana posa kariere kende liboso. Poto sala kaba komparezo, toujours na fe regola, soit na inosbi, na eriche watanabe pe de temps en temps. Alors, togo senga oke neko senga bolimbi, senga pardon, eko kute yo elo kote. Makamwa mapeka oyo, e komiso musikate, senga pardon, eko salisa yo, paske mezona yo, mezona o bazo kende ko sezire ango kalamingi te. Ava sanza wewe sila deja bakozala kuna sala mwenyo so senga pardon senga nikimenga pardon senga eba ba excuse pe bongisa makambu doke bongisa bongam sala bongisa makambu ya relation nayo ya famille ezonga ndenge zalaki liboso parce que mutu ya kosisa makambo ezaka kayo ozokota deja na nzela ya mabeba zokoti sona bazo memona marque moko boye oza ko ndimate. Na suka mtu ako regrete ko zala yo. Soki olingi ko shanje mi na mini choyo. Ndima na yo ko zala nanu garso je normal. Ndima ko zala le vrai Faustin. Oke ne ko sauve famille. Paske makambozo ke ne mabe. Eza eloko na eza si. Eza barbara wakanini. Cri d'alarme. Cri d'alarme on apesi. Paske na lingi miziki na yo. Na lingi yo evoluwe. Me bana basi oyo ko convaincre bango te soki nano o négocier na nikimenga te. Oko convaincre bango ata mukete. Makambu nyoso mikolo ekomi yo na nikimenga solution ava baleka na makambu susu. Mendenge ozako umela bango pe bazana système ya ko évoluer liboso parce que za association mubembe za association munene. Bango eza déjà ekomi déjà nini loko moko boye. Ezale eloko moko boye donc structure bazana décision mo déjà ce basali décision boke na décision wana bazare reconnu na l'état ya français na l'état ya France ya ba français pe na ba yebi ke association moko boye zala ka wana pona ko défendre droit ya bana basi ezaka ka bana ya basi ya France te monde mobimba sika lelo oyo bazako défendre moi si ya française nikimenga bazako défendre ye bazako mona ke yaza na raison. Est-ce que ça sirve au kende ko combattre et au gagner payer? Eza na batu no bazolo bako kanga nani niki? Est-ce que ba waro baske ba bi ba loi? Ba waro bazoe ba eloko te bazaka bilobela eloko ngana ko lobakaka. Electre ko yako kanga yo pamba eko yako nini ko boude yo pamba sala o kende ko négocier. Sala o négocier na bango, na o négocier na mwasi na yo parce que bango baza structure française. Bako décider selo ba loi na bango parce que na France bazako protéger mwasi ko leka likambo nyonso et loko eleki likambo ya mwasi na France ezate donc eza choix na yo soko lingi ko olingi penza ko continuer na carrière na yo na ndenge esengeli olingi ko continuer na carrière na yo na ndenge penda ozosala négocier na mwasi na yo parce que mikolo yo solution ya vie na yo eza na maboko ya Nikimenga. Makambu nyoso ya carrière na yo ya musique eza na vie ya Nikimenga. Soki osakani pe mukandano bako yako botola. Soki babotoli mukanda, okobanga kende poto na ne okoya ko stika na mutu akine, okoya ko maneti banani oyo. Ba musique ba Robino okoma bokobanda ko beta batour na Robino na ba quartier. Soki osali ere. Yona gaz mwete bukubanda kubeta dame penza plasi moko. Yangona za kusenga na yo kende kusenga ba pardo. Pardo kukute yo elo kote. Sala o negosye na mwasi na yo. Mwasi ya za wana ye mukolo kle ya bomoi. Azana kle ya vi na yo. Kle ya resite na yo. Ezana maboko na ye.
Merci na bino batu bolandinga bo s'abonner massivement na chaîne oyo bo s'abonner encore pour que vous jamais dessiner na lobaka. En tout cas à plus on est ensemble na pesi lisusu moi si kitoko moi sur bengana akimisa nani bios na neni na Belgique moi si oyo afanda na Flandre afanda na château la dame des dames Niki moi na Flandre mundele akala métisse ya tongo eza pembe ya kolukate eza pembe naturel. En tout cas on est ensemble dans les bons à plus. Bye.